Losako, bayenge na bino bana Congo mobimba, bana na Afrique mobimba, bisika nyonso oyo mateya oyo ekokuta bino. Ezali ngai Yaya Kuyalo Bakimbisa. Napesi bino ba losako, ba mbote, bisika wapi tongo, midi, pokwa oyo mateya nini oyo bino bokolanda Yaya Kuyalo Bakimbisa. Kibokoko na biso yango ezo koswa. Yango kaka tozo kolobela bandeko. Soki tofungoli miso te, mingi basi ba comprendre, mingi basi bafungoli miso na bango bazolamuka. Kaka na ba oyo na bazali kolamuka te boza pe ebele. Donc yango wana moye totika eza te tobanda olobaka kaka. Toloba kaka. So toteyi te moto moko ateyama eza te. Yango faut koteyaka ntango nyonso. Kombata Goliath Black Mombele bayenge ebele mbuta bakolo bapambolo na nyonso balosako na yo bisika ozali. Nde tolobela ntina nini bato bazali kotuna ntango nyonso lolenge nini bakoko na biso bakosama. Mingi basi bazwa miyano na bango, me mingi ti lelo baso kotuna kaka bo bakoko yango bakosamaka ndenge nini. Yango wana lelo oyo ya koyala memi oyo mateya wapi oyo tokolobela oyo nyonso etali likambo etali bakoko na biso. Bakoko na biso bakosamaka ya solo. Bazalaki bazoba te, makambo bayeli bango lelo lobi bango babandi kokosa bango mpe bakosami. Ezalaki eloko bamindele bapreparaki. Lelo bato ebele tokoma kokumisa mboka na poto. Eh, mboka oyo kitoko, bamboka na bango baprepa, ata bamboka na bango nde eza kitoko. Soki bayaka kozwa richesse na biso na Afriki te, bamboka tokoki kolula yango te. Bamboka oyo tokokaka kolula yango te. Tolulaka yango mpo ani mpo na bomengo ya Afriki yango etondi na kati ya mabele oyo. Bayebaki koyiba wapi mpo baya kobongisa ya bango. Bato ebele lelo bakolobaka ezonga na Afriki ene koteya bokoko na Afriki. Parce que bato baza kuna bayebi te. Mindele mpo babongisa mboka oyo ezalaki na bango ke batika mabele na bango baya na mabele na biso mpo baya koyiba. Ale bazonga nango nde baya kosala. Ba biso mpe tobimi toye na mabele na bango mpo toya kocomprendre eloko nini ndenge nini bayaka koyibela biso mpo biso mpe tozwa mayele na biso tozongisa yango bisika ewutaki. Tozwa ya biso tozongisa yango. Yo kaka ndeko oza na na kocomprendre te na kolala pongi nde obanda kojijaka kofingaka ke Zonga na mboka te ke lata soki eloko nini olingi. Bango bayaka na mboka na biso kosala nini? Koyiba. Pe ti lelo batonde toni na mboka na biso ti lelo bazo continuer lokuta pe koyiba. Biso pe tozali a soki tozalaki ate tonga toyeba te lolenge nini bayibelaki biso. Yango wana toyaki ya poto ya kokanga bango. Ndenge wana oyo tozali koloba ke bayaka na mabele na biso bayaka koyiba, biso tozali awa pe toye ko comprendre bango. Eza na bato moko babengaka, nakanisa ba oyo balandaka ba documentaire bayebi, baza ba africain moko bawutaka batambolaka monde entier, mais mawa kaka na ba congolais mingi ba prefera batala biloko oyo oyo ekoki kosunga ye te na mutu na ye ke batalaka ba biloko mosusu. Ba africain wana bazalaka nakanisa bien 8 bien 9 bawutaka na ba mboka oyo babengaka kutu ta mosusu ba indigène parce que bango kuna batambolaka na bango makolo ngulu, batambolaka na bango kutu na bilamba te. Bayebi kutu biloko babengi bilamba te. Balataka na bango na ndenge na bango oyo elingi be mboka na bango ba vivaka na bango bien. Selon bango, baza na bango na nionso oyo balukaka ekoka. Bamemi bango na poto po ba mindele bazalaki na posa babanda kokosa bango mais mboka wana bango balobaki non. Pamba te basi bayebaki bato si ba comprena lokuta nini babebisi Afrique lelo mingi lelo bakomi ko comprendre tango mundele akoti ba mosusu bakomi kozwela bango dejà ba garde bayebi ke mais bomeka ce soir. Bakomema bango wana baye kotambwisa bango na poto koto balatisi bango ba bilamba ba manteau batambwisa bango na ba mboka nyonso batambwisi bango ba bisika ndenge na ndenge posa na ya mindele ezalaki lokola neti bato wana balemba batika mboka na bango mais bato wana bazalaki mal à l'aise bakokaka yango te bakokaka yango te bakokaki mboka oyo te oyo biso tomona yango bomengo tomona e mboka kitoko mindele mpe na babongisa mais bango wana balingaki yango te Balingaki yango te ti esengeli bango bazonga na mboka na bango bakekuta vie na bango bango bamesana lolenge ya bakoko na biso ezalelaka bazalaka na ntina te ya koya na bamboka oyo keke swa soki na moma wana ezalaka ndenge nini pamba te na mabele na biso nyonso ezalaki ya kokoka bazalaki na ntina te ya kosambelaka oyo bato ebele bakomotuna sikoyo to eske na bokoko na biso mpe baeglize ezalaka baeglize ezalaka te bakoko na biso bazalaka na baeglize te Bakoko na biso bayebaka lolenge soki eloko oyo ezotambola te ndenge nini bakokutana mpo basolola mpo na ete babongisa makambo bango bamoni koya kobongisa. Mais baeglize ezalaka te, bazalaka na nyonso. Pa ya Nzambe ezalaka na bango te ke balela. Pa Nzambe ezalaka te ke babanda olela Nzambe epesa biso boye, epesa biso boye. Ndenge biso lelo tokoma kolela. Bato mosusu lelo oyo bakoma kokoma na mosusu bakokoma bia kobenga ye akoyeba bakembisa alobaki moi je prie, moi je pleure, je prie, ayokelaka ngai Seigneur, ayokelaka ngai. Kolela. Apo obondeli ye, nsima koyokela. Abanda abanda kolelisa bato banda kala. Fo kolelaka, fo kolelaka, fo kolelaka bongo nsima ya répondre yo. Mais na bakoko na biso babanda kolela te. Poso batei na mabele na biso nyonso ezalaki, bomengo ezalaki. Bayebaki eloko babengi te babanda kolela pa Nzambe abasenge nini? Nzambe epesa biso, apesa bango nini? Nyonso ezali. Bazalaki na nyonso oyo bakolia ezali nyonso bakoluka baza na bango na yango. Yango bazalaki na bango na ntina te ya kokendaka kosambelaka Nzambe. Bango eloko babandaki kosala ezalaki bobele ya kokumisa Nzambe. Kotala oyo nyonso Nzambe asala bango asalela biso na mabele na biso, bango babandaki kokumisa Nzambe, banda oyeba ke biloko oyo nyonso komona boye eza na moko oyo aza likolo na nyonso. Yango wana babandaki kokumisa Nzambe ya mpongo tolendo. Babandaki kokumisa ye, kotala monene ne na biloko nyonso bandaki bayebaki monene ne yango oyo. Bazalaki na ntina te balelaka mpo basenge nini. Na mabele na biso nyonso ekokaka. Bazalaki mpe na ntina te baya na mikili na bapoto mpo baya koluka nini. Bango nde batikaka bamikili na bango, bango mindele batikaka mikili na bango mpo mpasi elekaka makasi. Bandeko, bomitunaka, bolukaka, boyebaka ba histoire. Mpasi elekaka awa na ndenge moko ya kosakana te. Yango ekotindake batika mikili oyo, babanda koluka esika nini bakokende kokuta richesse. Ale baye kotrouve bamboka na biso nde esika bakoya koprepare lokuta ya kobanda kokosaka. Si tosolola, tobeta bamasolo oyo baoyo bayoka bayoka, baoyo bayoka te lelo bazoyoka yango. Nde baya komona Afrique, esika baya kocomprendre ke bomengo eza nde na mabele oyo basopa yango nde awa. Bakoluka bastratégie nini mpo babanda koyiba yango. Donc bakobanda wapi? Na bamikonzi ya mboka kokosa bango ti bakomema bango. Mokonzi moko akosami alamemi oyo nyonso eza na nsima na ye. Yango wana ntina bakoko na biso bakosamaka. Donc bango nyonso te bakosamaka, eza lokola loi epesami euti na likolo, bino nyonso bokolanda lolenge loi wana epesami. Aleme bakoko oyo bayebaka ke lokuta oyo ezalaka ntongo balokuta ezokoprogrese ti bamisioni bakoya, nde bakoya na biyaweyawe na bango, bayave na bango na mabele na biso ya Afrike. Lolenge bakoya na bayave na biso, bayave na bango na mabele na biso ya Afrike, ale bakoko na biso oyo nde tolobaka nyonso bakosamaka te. Nyonso bakosamaka te, me mboka ekomaka dirige par bango, mboka ekomaka dirige par miyibi. Donc moyen ya kobunda eza te, donc moyen ya kosala effort eza te, parce que bakoboma yo facile. Lolenge moko bakoboma yo, bayebi ke moto azotia biso kaka bokobomi na ndenge moko mpo babangisa baoyo balandi na nsima mpo bobunda lisusu te. Ndenge toyebi baprofete ebele ebele oyo bameka kobunda na mabele na biso, lolenge bakanga bango, baboma bango, misusu kuto batumba. Boyebi ba histoire, so boyebi te, tobanda kobetaka yango ntango na ntango. Ata so oyo ayoka ayoka, oyo ayoki te ayoka. Bakotumba bayaya Kimpa Vita, bakoboma oyo nyonso baboma, mpe baya kotindela biso wapi Mvuluzi Kimbangu na prison ya 30 ans. Akende prison ya 30 ans mpona nini? Ayebaki lokuta na bango. Bakotisaki ye bisika koya kokota mpo akende kodécouvrir bango. Bakanisaka akende kokóma zoba, mais lokola molimo ya bakoko ezalaki kati na ye, yango na nde ya koya kodécouvrir ke bato baza bato te, bato baza bato te. Il faut nayebisa bana na Kongo bayeba oyo baza miyibi, bakotela biso na mabele, faut batika mboka na biso. Nde bakoya kotia ye prison ya vie ya 30 ans. Lelo tozali komona lolenge bazali kokumisa papa na biso Mandela, Nelson Mandela. Balobi azali mokolo oyo moto oyo abeta prison ya molai na vie. Ye aza africain, Mvuluzi Kimbangu aza africain. Mais comment bokokumisa Mandela 27 ans de prison, en même temps botiki que soit politique ou religion, botiki moto moko abokanga ye pendant 30 ans de ya vie na ye na prison ti na esika yaka kokufela, balobelaki te? Mondele alobelaka wapi esika profit ezali? Bakumisi ye, bakumisi na nde mpo bayebi baprofita. Nyonso ya koloba ezali ya koloba, oyo mpe ya koloba te ezali ya koloba te. Bofungola miso, bobanda kokomprenaka. Eza na moto asala 30 ans na ye ya vie na prison mpo bata komprenaka lokuta na bango. Ale baoyo nyonso balandi na nsima to bakomona bo bakosala nini? Bakobanga. Ata ayebi esika mpe verité ezali, bakoti kobanga, bakomi kosalela oyo wapi bazali kosenga bango, pamba te bango bayaka na baminduki, bayaka na babiloko ya ndenge na ndenge oyo bakoki koboma moto na facilité nyonso, oyo bakoki kosala mwana mboka oyo nyonso bakoki kosala ye. Babandi kosala yango mpona kobangisaka peuple. Après baya kodomine nde mboka na biso. Yango wana baya kodomine mabele na biso, bakobanda kodirige na lolenge oyo nyonso bango balingi, ekokóma ya bango. Bandeko, Donc yango wana bandeko, totala makambo oyo, tolamuka na biso bisika tozali, tolamuka na biso, totika na biso komikosana. Baeglize ezalaki te. Nde nalobi, bakoko na biso babandaka kokumisa Nzambe, bazalaka kokumisa Nzambe, koremercier na nyonso asalela mpona bango, na bomengo nyonso asopa. Mais ntango mpasi eyaka, ntango bamoni ndenge bamisoni bakoti na mboka na biso, balingi koyoka lisusu te. Esika mpe bamoni, bamonaki bato bazokumisa lolenge nini oyo bakoko bato ezalaki génération na génération bazolanda lolenge nini bango basalelaki biso mpe tolela wana. Na moma na kolela eyaki, il s'agit soki tobenga bamangomba ebimaki. Mpo na nini babanda kobelela molimo ya bakoko esala baoyo bakufi na mpasi ya bitumba oyo, milimo na bango ekontinue kobunda? Mais bamisioni bazalaki, batiaki lokola, bakomaki lokola bazolo na bango nisi bazoluka solo, bayeba esika wapi babebisi, mpo bango baya kokota, baya koboma. Ndeko, tokomona bamangomba lokola bakingunza, bangunza baya kobima na mabele na biso. Bangunza baya kobima, babanda kosambela. Bato wana, bato ebele babenga bango bandoki. Bato bazokosambela na bangunza, babenga bango bandoki boye boye, parce que bayebaka makambo ebele. Mais ntango bazosambela, bango banda kosambela lolenge bakoko na biso bande kobenga molimo ya bakoko na biso ete esalela bango mpo bakoka kolonga bitumba, kobunda. Bango babande kobunda, baye komona ke mindele bakomi kokotisa ti bafiti bisika nyonso bango bazali, mpo bayebaka nini bazokontinue koboma bango. Nde bakoya kozwa makanisi ya kotia Bible na kati ya mangomba na bango ya bakingunza wana. Bakotia Bible na kati. Alors omona oyo olobaki akoma ye aza ngunza, abele ya molimo bakoko, mais ndeni baza na Bible na kati. Bible wana ezalaki teke mpo baadorer yango bien, mpo baaccepter yango. Mais Bible wana ezalaki lokola semblant, mpona ete mboka esila te, bato nyonso mpe te bakóma bazoba mpo babosana molimo ya bakoko na bango. Bakotia Bible, mais babandaki kocroire nango te. Bakomaki voire même ti kobima na babutu-butu, ntango mosusu na ba 3h30, 4h, kokota na bavillage, bakomema na bantiengo, bapao, lokola notre bato bake kotsumu na bilanga. Mais bake kobondela, bake kobelela bakoko, molimo ya bakoko ebunda na mabele na bango moko. Ntango bakobima, ntongo ebandi kotanela bango, babandi kozonga mpo bakota na mboka. Nde bakokutanaka na bato, bakolinga, bakotuna awa bango ke bokei wapi, bowuti wapi? Lokola baza na bantiengo, baza na bapau, baza na barato moye, bayeba teke bawuti kobelela bakoko eza te. Bayebi ke bawuti kosala bilanga, bawuti otsumuna, bawuti kokundola bie, bawuti otsumu, baki kolona babiloko na bawuti olona biloko. Donc bazwaki stratégie mosusu, baadoptaki stratégie mosusu oyo wapi ya kobela molimo ya bakoko. Mais na kati ya baeglise na bango, omona bazalaki na babible oyo nyonso babandeki koya. Ndenge ezalaka ke eglise ezalaka na bamibeko na yango, oyo nyonso babandeki koya yayaya, babandeki komona Bible, baocroire na Bible. Mais baoyo bazalaki likolo likolo, oyo bazalaki bato ya likolo, bayebaki ke Bible oyo tokocroire nango te. Mais biso tocroyaka na Mpungu Tulendo, tocroyaka na ye, tobelelaka nde ye. Donc yango wana babandeki kocontinuer kobelelaka Mpungu Tulendo asalela bango na mabele na bango, bakoko na bango, baancêtres na bango basala na mabele mpo mboka ezonga na kimia. Kosambela, babandeki kosambela yango wana. Mboka eya kokota partout, ekomi nango na Bible partout, ekomi nango na Bible. Moto nyonso akosimba ni Bible na maboko nyonso wana. Mpo ani ndenge lolenge bayaka kobebisa mboka na biso, bandeko, yango wana oyo wapi lelo soki tozo bazobengaki bangunza bazalaki bandoki, bazalaki bato bayebaki, bazalaki bato bayebi ti lelo oyo mpe baza na bavillage, bayebi ebele, bayebi makambo ebele ebele ebele. Baza na bango bien. Ntango mosusu kolobaki mpo ani bango baza na mpasi, mpo bato bayokelaka bango lisusu te. Baza na mpasi te, baza bien. Bayebi ke soki aloni yango, bani lobi ebimi masango na ye, alie pondu na ye, abuki, atuti, alie. Donc mpo na bango, vie na bango yango wana. Oyo lolenge vie na biso ebongelaki, fallait ezalela simplicité na makambo nyonso. Ezalaki nango ndenge wana. Bayebaki ke makambo bayebi, mais bato bakoteya banani? Moto nyonso akomi soki olobi ne bokoko, alobi te o sans effet, au nom de Jésus. Moto mosusu takanisaka soki neti ye akoyala koloba au nom de Jésus te, eza komo mo eza na molimo, ezanga nguya. Ye nango na molimo te, ezanga nguya. Oyo wana akoloba sans effet to au nom de Jésus te. Omona moto mosusu abenga na telefone, abi: "Sœur, loba amen." Yokanisi amen eza nini? Monduki eza eloko te, eza eloko te. Bangunza wana. Oyo babande bayebaki kibokoko na bango na kati, batiki koteya. Bazoteya ba oyo balingaki koyoka. Mais mingi bazalaki kende luka esika bato ya mayele wana bazali. Baza mayele, kingunza elakisi mayele. Kende koluka bango esika bazali. Ntango mosusu oza na likambo, oza na problème, oza na mpasi, basalisa, olobi no, bandoki. Yo olingi nini esika Bible ezali? Donc yango wana ti mboka eya kobeba, moto akocroire susu na babiloko wana, bato wana baza te, tokoma bongo na bango bandoki, bakoma nyonso ya mabe, mais bato bayebi verité nde bango wana, bato bakimi bango. Ale tokei na biso esika lokuta ezali. Mboka ezo ko continuer kodinda se kodinda, 95% ya peuple bango nyonso bakangami na bango na lokuta. Sikoyo kingunza wana, kimayele wana, kibokoko wana ekovivre ndenge nini na mabele na yango? Ntango bozobelela yango te, bakokanisa boza na bino bien, boza na bino bien, pamba te bango balobi soki otali nga, nga mpe nakotala yo, mais soki yo opesi nga mokongo, nga mpe napesi na nga yo mokongo. Yango wana système ya bakoko na biso ezalaki. Eza te ko bazalaki na système ya mabe, yo bakoti yo na système oyo ya bango, oyo ya makambo nyonso mpo na bango, biso toyebi yango moto eza kitoko. Tozomona est-ce que makambo nini ezobonga. Botala mboka na bamboka na biso ndenge ekomi lelo. Botala bamboka na biso. Tozosenga oyo bato tokoki kosenga te. Tokomi na Israël, en même temps biso mboka na biso eza na Congo. Toza ba peuple africain, tokoma kolela Israël. Israël eza na ba peuple oyo bavivaka kuna, ba israélien bazali, baza biso te. Toza biso te, bango baza na bakoko na bango, bango basenga. Biso mpe toza na oyo ya biso, fo tolelela. Totika kofinga bakoko na biso, tolanda nzela ya bakoko na biso. Esengo na baoyo bazokolamukaka moko moko moke moke na bamateya, mawa na baoyo mpena oyo bazozwa opportunité ya koyoka mpe alandi yango me abengi mpo abanda ofinga. Mawa yango wana. Bokoko na biso ezali culture na biso, culture na biso yango wana kibokoko na biso eza ya bamindele te. Mindele baza na lolenge na bango. Tala lelo ekomi likambo nyonso mpo babongisa, balobi na fo boya kokutana na pa bamindele, me biso toza na lolenge na biso. Mpo ani te banoir na noir bakovanda basola ndenge babongisa mboka na bango, mais à chaque fois mondele aza na kati mpo ayebi ndenge nini akobebisa bino. So bien bobeba makambo yango ezokobima awa, bitumba bamusicien bakombata baboyi miziki, mindele akati makambo, alobi bakobeta na bango nyonso wana mpona bazolukela biso bitumba, bazoluka biso toboma na biso na biso. Eza susi na bango te. Mpe bosi boyoki balakisi yango te na information moko boye oyo pene ya bango ya bango ya kuna na France, balakisa mobulu bana na Congo bazosala, baolakisa yango te parce que bato ebele, mindele ebele bayebi ke bato bakombate baza na raison. Donc so bameki kolakisa yango, bamikonzi wana bakokoma mpe na problème, parce que mindele ebele basi bacomprena histoire oyo mpe bazalaka contre yango. Botika bato ya bato bavanda tranquille. Mais yo moko mwana Congo ozo parvenir kofinga ya yo, oloba me bato wana mosala na bango nini, me bazonga Congo ti ozanga mawa ya mboka na yo, kaka kokumisa mboka ya bato mosusu. Oza na pasi lelo, bakomi kotia bino mal à l'aise na bambongo ya mike mike bapesaka biso, alokomi na bastress na kati ya nzoto ti okokufa ko totiki na bana nyonso wana. Mpo wani na bamboka tosepela nango yango oyo, tolanda lolenge bango balingi, tosambela bato na bango, tokumisa bamindele na bango, yango tokomi kolanda. Tala esika wapi ezomema biso. Toa na pasi, tokasa toa na bomengo na mboka oyo, toa na pasi na kati ya mboka oyo, tozangi bakimia na kati ya mboka oyo, totondi bamaladi na kati ya nzoto, sante eza kitoko te, ozangi kimia. Eza mabele na biso te. Bacouple ezokopanza na mikolo nyonso, kolala na butu, lobi boboyani na bino. To eza ya mboka na biso te. Fo tobongisa ya biso mpo tozonga na biso ya biso. So ebali nango kobonga, so biso nyonso totelemi, tolobi tosenga makila bakoko biso nyonso, totelema na liloba moko, tosangana biso nyonso, tosimbana, totelemela liloba moko biso nyonso, tokomona wapi esika molimo ya bakoko na biso ekosunga mpe biso yango mpe kosala na biso elongo. Mais soki yo telemi kaka wana mpo ofingaka bango, eza mawa mingi mpo na yo. Bazozela nini bango bakoko mpo basala? Baozela yo ndeko, baozela yo oyo ozofingaka bango. Bango bazozela nde yo ntango yo kotikaka kofingaka, yo koteyaka wana mpe azofinga ye patika. Biso nyonso tokosimbana elongo moko nde esika mpe bakoko na biso bakosala na mabele na biso. Baozela yo tika ofinga, tika okumisa. Toza na biso na kimia te na bamboka oyo. Tika okumisa ya yo te, kumisa nde ya yo. Ya koyela meme mateya mpo toteyama ya solo wana. Soki pene ezalakaki Batika bakoko na biso na ndenge ezalaka. Nzambe azalaka kaka, tokumisaka na biso mpo tozalaki na nyonso na mabele na biso ekoka, toyebaka nyonso. Bakoko na biso bayebaka social ezalaki, biloko ya kitoko na kitoko ezalaka, bamindele bakutaka biso na nyonso. Mais soki lelo ekoma bato bakoma kolela mpo basambela, mpo bazolela baobengama bato oyo baza likolo na biso mpo basalisa biso, yango wana faut kolela, kosambelaka. Kosambela ezali, faut kosambela, kokasa te ovandi kaka na osambela so te. Oza bien, mais so oza bien, ezala mpe na mawa mpe ya baninga mosusu bazosouffrir. Bondela mpona bango, sambela mpona bango, beyela bakoko basunga biso. Yango wana bandeko, mateya toteyamaka na biso ntango nyonso, tokomisa bakoko na biso. Botala likambo na oloba Mvuluzi Kimbangu, 30 ans ya prison, mais bandimi ye te, babetaka lisolo na ye te. Biso moko bana mpo moto faut totombola ye. Alobaki bana ya bilaka bakoya, bana, bana na mvuluzi, bana bilaka. Bomoni bana na mvuluzi, bana bilaka, mais baza ebele ya babimi. Mosusu azobengama mwana bilaka, ye avandaka na kati ya ndako. Bisika bana bilaka basanganaka, ya oya te. Telema mwana bilaka, ntango oza na molimo wana ezokobeta na kati, telema, kovanda te. Babi mosapi moko esukolaka elongi te. Mpo bozala ebele bino nyonso mpo bosala mosala malamu. Telema, tobundela mboka, tokumisa oyo ya biso, tokumisa ya biso. Ya biso baokumisa te, bakomisi kaka Nelson Mandela. Babi abundela mboka, mais nayebi te mpasi eza na Afrique. Nayebi te soki nayebi yango. Banoir, baafricain na mabele wana nde basouffraka, mais babi abundi, abundi mpona mboka. Nayebi te kote nini intérêt na bango, kaka mpona intérêt na bango. Oyo akozwango malamu, azwango malamu. Oyo mpo azwango mabe, yoka moto akozwango mabe. Mateya ezalaka bongo, esengo na oyo mpo azwango malamu, oyo mpo azwango mabe, yoka moto oyeba ya koyala. Amemaki mateya mpo toteyama na biso na mokolo na lelo. Yango naye naloba na bino so na ntina na Noël. Noël ekomi soki lobi so mokoni mpe banoël mosusu ebanda koyaka nango. Babi to boye na mboka, bato bakuti baobina likolo wana, bino mpe bobina kaka likolo wana. Noël, Yesu abotama na ye te. Bandeko, Yesu abotama te. Ata bino mo moto mo abotama le combien? Le 25 décembre, le 24 na butu, le 25 décembre. Babi abotama le 25 décembre, oyo akufa mokolo nini? Bayebi date te. Abotama le 25 décembre 1900 combien? Zéro. Sikoyo akufa mokolo nini? Babi akufa na Pâques, donc na avril. Avril yango eyebani date te. Bakufa kaka na avril. Jésus akufa na avril, eyebani mokolo te. Bandeko, donc badésordre, makambo lokuta, masolo moko lokuta. Biso tokoti na biso na kati, bango mo bakipa yango te. Bango mpona bango Noël le 25, moko akopesa bacadeau, bakozwa bavacances na misala, bakopema famille na famille bisika nyonso. Kobota bana no 14 moko wana, le 25 wana bana bakoya kolala na butu, bosombeli bango bacadeau. Mais biso banoir tolobi non, le 25 décembre ngana okelala na veillée. Ndeko, tika baveillée wana, longwa na wana makambo bapase baokosa yo. Nokelala na veillée mpo Yesu abotama na motema nanga? Banda kobota milo banda na Kinshasa ti abotamaka kaka na kati ya motema na yo. Bato kutu basala ye kutu kombo yango, bakipaka na bango ye te. Yo olobi ati na kolala na veillée te, Yesu abotama na kati ya motema na nga. Motema no otala yango na kati, Jésus abotama yango. Noza motema mabe, kaka kofinga na kofinga, koyina na esika bakoki koyina te, songisongi, makambo nyonso mabe. Kobotisa Jésus moko boye, eloko moko ezalaka te na kati ya motema na yo. Bima kuna ndeko. Obi ya koyeba bakembisa afingaka nini? Nateyaka, naoteya ndeko mpo toteyama na biso. Jésus abotama le 25 te. Tika babiloko ya bozoba. Azalaka kutu te, abotama te le 25. Bafonda moto moko bo bapesi ye badate moko boye. Boyebi so nini balobaka? Maria mama na Jésus azalaka na bana 6, atika. Donc à part Jésus, baleki ya Jésus baza 5. Mais bakatholike bacélébraka, bacélébraka date moko boye, le 15 août bacélébraka yango. Balobaka jour Marie azongaka, Marie akendaka likolo. Donc nde Jésus akendaka likolo. Bandeko, bose renseigner. Nde Jésus akendaka likolo, Marie apa akendaka so likolo après nini? Après kolela Jésus na croix, ye mpe nzoka nakendaka likolo le 15 août. Mais année eza te, bacélébraka le 15 août, balobaka Marie akendaka likolo. Ye Maria akendaka likolo, babengaka yango Ascension. Soki feti, soki Ascension, botuna, bose renseigner, baoyebisa bino. Na kati ya katolike eza bafeti na bango na nsima wana ebatami, ebatami kidiaboliki na bango na nsima. Bakokosa Marie akendeki likolo, atikaki bana na 5 mpa na abokola bango. Le 15 août ezanga mbula akendaka likolo. Bandeko, toyeba ya biso eza nini, tosika biloko oyo, tolamuka. Jésus azalaka na ye te, ayelaka na biso te. Soki azalaka, aza israélien. Israel eza mboka, eza te lokola komo mo bacréer yango esthétique na kati ya Bible. Non, eza mboka. Eya na bato bavivaka kuna. Eza ya biso te bandeko. Totika na biso. Totika kolanda ya biso te. Tozongela ya biso. Tokumisa bakoko na biso. Tobelela bakoko na biso. Toyembela bakoko na biso. Ebele banzembo bato babelela Jésus bakoregrete yango lobi. Bato babelela Jésus, bakoyembela Jésus banzembo bakoregrete lobi, bayembela moto moko azanga nguya. Yango ozomona bamosusu baya milaso bayembelaka Jésus molaso, mona ndenge osakana te, tobanda kopanzaka bango awa. Motema mabe, bandumba na basi na mibali lolenge mo, mitema mabe, koshina bato kaka koshina bandimi, bandimi na bango. Bandeko, mpo ani bobela bokumisa moto moko azalaka na ye te. Botika na bino, tolanda bakoko na biso, toya na kibokoko na biso, tobengami biso nyonso le 28 wapi na Belgique. Boya towa tokumisa ya biso wapi esika bakolonisaka bato bauta bayaka kobebisa kokolonize biso bango na Belgique. Yango mpe biso toketia libaya kuna na Belgique. Makambo bakoko na biso ebele eza kuna, bao bakebisa biso babi kindoki, eh? Bakoko na bikeko na biso babi eza kindoki, me bao bamema na mabele na bango eloko eza kindoki, eh? Eloko eza mabe, boyongo na mabele bato bomema na mabele na bino koya kosala nini? Botambolaka te, bokota ba musée ebele eza na Belgique, bomona bikeko ya ndenge na ndenge ya ba noir. Mpo nini bomemi wana mboka na bino eloko eza kindoki, eloko eza ba magie ya mabe? Me bayebaki ba biloko wana yango esalaka mpona mabele na biso evivre, me nyonso bamema mpa na bango. Yango wana le 28 bandeko boya ebele, ata kutu mibale misato oyo bokoya, tokosala yango, bokolanda oyo mpe koleka kuna na bavideo na bilili, tokomona yango. Nabongisi mateya yango, toteyami na biso bandeko. Zwango na motema malamu, sombela mwana cadeau, parce que nde tolobi ke Noël yango ezalaka fête ya famille. Ata toye na biso na bokoko, eza mboka na bango ezotambola bongo, mboka na bango ezotambola ndenge wana. Donc biso mpe toza na kati ya mabele yango, tambola kaka nyonso te. Mwana oya oye na yo, mwana obeta lisolo nini? Mama ngai boya kosombela nga cadeau mpo abi biso toza na bokoko na biso. Eza bango kutu, eza makambo ya bokoko, eza feti ya famille. Baekutani, balia soso na bango, batumbi soso na bango monene, batie bavin na bango wana, batie nzete moko boye ya sape na se, baotia yango bacarton. Yo mpe landa bongo, parce que ozalaka na kati ya mboka na bango. Ata oyebi ke ngai na ndimi nanga bokoko na nga, mais pesa mwana o cadeau ya Noël, aza mpe na lisolo ya kobetela banini. Eza yango eloko te, yango eloko ebangisa moto te. Eza bongo, mboka ezotambola bongo, tokomemama yango kaka ndenge bango bazokendela, biso mpe tokokenda kaka ndenge wana, ndenge wana. Yango wana tosepela na biso yango Noël yango eye. Yesu abotama te, longola nde makanisi Yesu abotamaka, abotama te. Eza fête ya fin de l'année, yango basepelaka nango awa na mboka oyo. Mondele akoki esambela te mokolo yango, mais mokolo yango baovanda, baoboke, baomela na bango. Ali yo lolinga nake la na église ela aveye te, faa na yo, zwa ta na yo na kati ya ndako, kotisa molimo yo na kati ya ndako na bana na yo, kumisa ya yo bakoko na yo, kumisa Nzambe na yo, lobaki matondo ndenge okomisi biso, ndenge topase mokolo kitoko, ndenge bosungi biso, ndenge makambo ya sante eza malamu, mpe baoyo baza na basante mabe bosunga bango babika baboye. Yango wana esili nango kokende kolalela pasteur etake elala pasteur bake fete kuna na bana na ye bango moko. Bato ya lokuta wana bali koteya makambo kitoko te. Ebele makambo ezoleka na Congo, ma makambo ebele betala lelo, bato bakomi na badistraction. Bapasteur boza mpo boteya makambo oyo, boza mpe mpo toyokaki bapasteur bateyi JB, bakutani na ye, bavandisi ye, basololi na ye, ayoki, alobi bango basambeleli ye Jésus, ale molimo ya Jésus ekiteli ye, mama obeta so te. Boza mpe bapasteur, boteyaka makambo ya kitoko ko, boteyaka makambo ya kitoko. Mosu alobi na nga: yo ozofinga bato ya catholique, na ofundi na bato ya catholique, comme ça bato ya catholique baboma yo, bakobomo. Inutile kutu ovivre, parce que ozobebisa makambo na bango. Yo Congolais ongo okefinga nga, okefunda nga, mpo nga naoloba vérité, makambo etali mboka na nga. Nga naye kobundela mpe yanga, naobundela mpe yanga, alors ke efunda nga, baboma nga. Mais yo vraiment faut pika mpo nga oyebi te, oyebi te. Tika, tika na yo, kende kofunda, baboma mpe cimetière etondi ti oyo bakolo na biso tozobelela. Kasi nga mpe nozala nanga kulu, nazonga nake na nga, mais mosuni eke, molimo yo moto ya liboso mpena ko nde na otia mal à l'aise, okoregretter. Mpo ani kutu oyaka na mokili? Mpo ani obota okufa te, obanda komonaka makambo na yo? Nga te, naoteya makambo ya vérité. Bango bayaka na mboka na biso, bakosi bakoko na biso, ali yango na baganya mabele na biso, ali biso mpe toye na kati mabele na bango mpona tolakisa wapi esika bakosela, ali mpo biso mpe peuple noir acomprendre wapi esika lokote ezali. Soki oboyi kondima yango, fanda na yo ndeko, mais eza nde vérité, faut kolamusa bato. Oyo eza mateya solo, yango nazalaki nango mpona totema na biso na mokolo na lelo. Napesi bino bambote, napesi bino babonne fête, bofete malamu. Baoyo nyonso bolingaka nga, nga mpe bozali awa, oyo mpe bolingaka nga te, bolinganga kaka. Olingaka mpo nga nayebi na ngai yo te, nafingaka na ngai yo te, nayebi na ngai mobali no te, nayebi bana no te, nayebi famille na yo te. Komoki elinga nga te, nga na oteya te. Fo olinga nga kaka mpo nga mpe nalinga komema te, olingi nga te. Yango wapi oyo naomema mateya mpo ani biso nyonso to toteyama, bofete bafeti ya kitoko. Tokutani na bino na mateya oyo ekoya mbala nsima na oyo bambula oyo bamindele basalela biso ezalaka nango te. Koma tosala nini? Toza na mabele na bango, toasepta nyonso. Na mbula oyo ekoya ya 2014, le 28 décembre, wapi? Na Belgique. Goliath Black Mombele, losako. Vuvu Crash Crash, John Makindo, balosako ebele, bambuta na nga nyonso, bino nyonso oyo bolandaka nga, balosako, ba joyeux Noël mpe babonani na bino. Ingita.